Aza mpe mokolo ambinga, aye malamu, asimi nga na lipeka bisi: "Ah, Alain Ndele, journaliste intelligent, oyebi ke petit ya mayele, mais il faut quand même oyebi, oyeba ndenge nini akomemela mpe baémission." Abandi opesanga conseil. Nayebisi: "Ah, merci beaucoup, grand frère." Sikoyo tosali ndenge nini? Au moment où tozosola na ye, namoni mbala moko trois autres jeep ezoya. Sikoyo na jeep wana, eza jeep moko oyo ba deux jeep ya pick-up mpe basoda oyo ezalaka na ban na nsima, na jeep moko ya noir. Ntango ekomi, mbala moko nayoki kaka mbala moko: "Bopie ye dikanga ye." Namoni mbala moko bacharge, baki na tenue civile, bango babimisi bango baarme, bacharge. Oh, e namoni kaka moko siko azobima, aza na bato ya nsima babimi libanda, bajudoka na babimi: "Nini nini na journaliste, nini na journaliste?" Mama moto wana alobi eza police anti crime. Ozomona, oh, nga bibe bayokanga nga na anti crime, naza criminel te, bayokanga nga mpo na nini? Na bandi otuna sikoyo grand frère oyo, moto wana atondo na ye. Mbala moko azwi telefone na ye, atie na lito ya bandi osola na moto. Oh, mais moto ye moto abimisi nga awa, mais ndenge nini akotika nga boye? Leta na bandi koluka kose défendre. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga. Bien, voilà donc, fidèles internautes de Lenga Congo TV officiel.com à travers le monde. Merci na confiance, merci na bolingo na bino. Au YouTube opesaka biso à travers banda na bino pour na actualité en temps réel. On est là juste pour promouvoir la culture congolaise à travers le monde. Mais qu'est-ce qu'elle a détient? Tokotaka mpe na bapolitique, na basport, mpona kolakisa bino comment fonctionne la RDC, parce que biso nde tozalaka awa bavrai combattant na ndenge mabe te. Biso nde tozalaka awa lelo oyo par rapport à l'actualité. Mon cher ami, mon confrère de tous les temps, Alain Ndele, oyo bato tu bayebi, oyo asalaka bino plaisir. Nayebi te soki awuti Makala, soki mpe awuti CPI de justice, nayebi te soki mpe awuti Ndolo. Pourquoi bakangaki Alain Ndele, torturé pendant 3 jours? Oyo bato ebele bayebeka ke non, Alain Ndele akokende prison, tokoyeba but ya kokangama na ye. Il va répondre par rapport ya baquestion oyo bino bozalaka nango. À qui je dis bonjour, mon cher ami. Bonjour, tonton Juvenal, merci na bandeko to baza baolanda biso et puis na poto, partout à travers le monde. En fait, nazo remercier notre diaspora pour notre soutien na bango, puisque ils ont quand même montré que mosala tosala yango pas en vain, mais baza na attention na bango aussi particulière epa na biso, puisque le monde des gens appelés partout à travers le monde. Donc merci puisque tu as pensé que nazala na lelo. Ça va? Doucement, bien, Dieu fait grâce, puisque on est en train de tenir le coup. Mais eh bien nzoto ezo répondre penda penda te. Mais puisque c'est notre devoir, il fallait quand même, bandeko, mais un peu dénoncer ces genres d'actes et pour que prochainement et se répéter. Nous sommes journalistes, nous sommes impartials. Je pense que notre pays s'appelle la République démocratique du Congo. Il y a la démocratie qui doit régner au sein de notre pays. Mais lorsqu'il n'y a pas la démocratie, mais lorsque le pouvoir, je ne sais pas, ceux-là qui sont peut-être au pouvoir, préfèrent utiliser le pouvoir en mal, je pense que ça, il faut qu'on dénonce. Alors, bato tout bazolanda biso, d'abord, qu'est-ce qui était à la base ya arrestation na yo? Bato tu bazolanda biso, meka mpe vraiment kobetela biso badetail nyonso wana. Ton Juvenal, je pense que bandeko mosusu oyo bamekaki kotuna c'était quoi au juste. Nga, avant ba nommer le premier ministre, l'actuel premier ministre, je pense que bato balanda émission mona yamba ndeko Jacques Ndala, que je salue en passant. Jacques Ndala faisait partie de la majorité. Après un temps, à loin la majorité, comment monter opposition? Mais étant journaliste professionnel, j'étais obligé de le recevoir sur mon plateau comme journaliste, pas comme journaliste, mais comme aussi acteur politique. On a eu peut-être ça, échange des kaka, émission on a eleka. Pour ceux qui ont eu le temps de suivre cette émission, je pense que j'étais impartial, j'étais au milieu du village. Le propos tenu par nos invités n'engage que les invités. Moi, étant journaliste, j'étais impartial. Nazalaki na nga wana, je posais des questions comme étant journaliste et c'est tout. Émission eleka déjà, je crois quelques mois déjà passés. Et après, d'ailleurs, ça, la micro baladeur sur un moment, il y a dialogue. Que pensent les Congolais sur le dialogue en République démocratique du Congo? Et puis, l'apport du facilitateur Eden Kodjo. C'était ça le titre. Na thème exploité qui joue wana. Et ça, qui bato basala mpe micro baladeur etambola, bato bapesa ba point de vue na bango. Et après wana, je me suis dit, mais te, toki mpe na bandeko ya rassemblement, toki mpe na Parlement debout. Bato bazalaka na Limete wana, 10e rue, bayebi nde ezalaka. J'étais parti sur place, nameka kotia micro na ngai mpa bandeko. Balobaki oyo bakaki koloba par rapport à ndenge mosala ya mboka nani, mboka na biso ezotambola. Émission wana mpe eleka nango. Après nomination ya premier ministre, je me suis dit, mais lokola tolobelaki avant premier ministre, nomination na ye, tolobela mpe après. Donc la nomination du premier ministre, il fallait quand même nazwa tout ça mpe micro baladeur. Arrivé à la 7e rue, c'était un jour où bato rassemblé, bato bazalaki ebele, mais moyen kobimisa caméra ezalaki te, mpo bandeko oyo bazalaki wana basinga: "Ah, journaliste, moyen toleka na micro eza te, mpo bainfiltré baza parmi biso." Bon, je me suis dit: "Bon, ça va, y a pas de problème." Nakangi matériel na nga, nazongi na nga ndako. C'était vers 13h, na eu un coup de fil moko. Ndeko moko abenga: "Ah, Alain Dele, bonjour, c'est Alain Dele le journaliste?" Nasi: "Oui." Et c'est Alain Dele, na sepela na mosala na yo. Abando jeter nga bafleur. Nabi: "Ah ok, merci beaucoup." Esinga Alain Dele, toza na besoin tosala émission moko sur jeunesse andimi ko signer accord. Ozomona nga nabi: "Ah, jeunesse asigné accord, mais tolingi tosala yango émission kaka lelo, puisque président na biso ya association na biso aza libre lelo." Nga nabi: "Ah, eza émission politique. Et puis émission politique, bolingi eleka wapi?" Mpona bandeko balandanga, bayebi ke nonga Alain Dele asalaka na RTVS 1 et puis Alain Dele asalaka na internet, adifisa baémission na ye na internet. Ayiki na Congo Promo. Après Congo Promo, nakóma nazwa g. Nabi: "Bon, émission oyo nga nasalaka awa na Congo sur RTVS 1 ezalaka émission socioculturelle. En tout cas, cahier de charge nanga ezopermettre te nga nayamba nasala na traité matière mo politique. Mais soki bokolinga tosala émission par rapport ya la politique, ekozala obligé tosala yango, ezala émission ya net." Alobi: "Problème ya te, mais tokutana, yo oza wapi?" Comme j'étais un peu fatigué, nabi: "Ah, bopusana kaka na Kauka. Epa na yo eza wapi?" Nesi nga nafutela na Kauka. Bapusani na Kauka, bakomi pembeni na bisi: "Ah, esprit etinanga bonesa, bopusana kaka na ndako." Sikoyo esali ke na ndako na j'avais reçu bajudoka ya Kauka. Balinga bazali na combat jour wana na soir. Comme bayaka kaka nde ezala comme d'habitude, bamwa motungisi et tout, tofandaki ensemble ti ntango bango. Moto wana akomi, abengi nga, esinga: "Alain Ndele, naza déjà." Nayebisi: "Ezela, nazobima." Le temps nazobima, namoni susu abengi. Donc c'était tout simplement pour vérifier si réellement Alain Ndele wana ye wana koyamba telefone. Nazwi, namoni, natika telefone na lito: "Oui, allo." Namoni ekati, nabimi, namoni siko, namoni trois jeep na kati ya avenue, pembeni na ndako nanga, pembeni na portail. Siko, ah, nazwi. Jeep ya nini? Bajeep kaka ezalaki na matricule te, bajeep noir. Nga siko nalobi: "Ah." Siko nazoyeba te nani oyo azoluka nga. Nabi: "Bon, nameka korappeler numéro yango." Le temps nalingi na rappeler numéro yango, erappeler ngai susu. Natie so telefone na litoi, namoni mama moto afungoli portière ya jeep, akiti, alati bien, aki en costume, alati mpena bien, aza mpe ya mokolo ya mbinga. Aye malamu, asimi nga na lipeka bisi: "Ah, Alain Ndele, journaliste intelligent, oyebi ke petit ya mayele, mais il faut quand même oyebi, oyeba ndenge nini akomemela mpe baémission." Abandi opesanga conseil. Nayebisi: "Ah, merci beaucoup, grand frère." Sikoyo tosali ndenge nini? Au moment où tozosola na ye, namoni mbala moko trois autres jeep ezoya. Sikoyo na jeep wana eza jeep moko, ba deux jeep ya pick-up mpe basoda oyo ezalaka na bande na nsima, na jeep moko ya noir. Ntango ekomi, mbala moko nayoki kaka mbala moko: "Bopie ye eh, dikanga ye." Namoni mbala moko bacharge, baki na tenue civile, bango babimisi bango baarme, bacharge. Oh, e namoni kaka moko siko azobima, aza na bato ya nsima babimi libanda, bajudoka na babimi: "Eh, eh, nini nini na journaliste, nini na journaliste?" Mama moto wana alobi: "Eza police anti crime." Ozomona, oh, nga bi me bayokanga nga na anti crime, naza criminel te, bayokanga nga mpo na nini? Na bandi otuna sikoyo grand frère oyo, moto wana atondi osola na ye. Mbala moko azwi telefone na ye, atie na lito ya bandi osola na moto. Oh, mais moto ye, moto abimisi nga awa, mais ndenge nini akotika nga boye? Leta na bandi koluka kose défendre, hein? Pause. Alors esali sikoyo ke le temps nalingi na se justifie, natuna: "Le problème, c'est quoi?" Babandi obetanga. Namoni mama bazwi menottes, batie nga mama menottes. Mais comme nayoka ejaki, balobi ke non, baza bato ya IP crime, je ne te kine te, crime ezalaka kine na crime, mais bango nyonso bana enclos moko. Nga bi: "Oh, eza IP crime." Ah, bango babeta mabe, moyen na meka mpe kolobaloba eza te. Mbala mo bakoti sikoyo, mutu mo azalaki wana, azalaki na libende, abandi obetanga sikoyo libende na mokongo. Nde bapoto bamonaki wana, nde napasukaki wana. Babetoka d'abord na lieu na yo, d'abord na résidence na yo, na mabele. Siko bato siko batondi, siko bango bazoloba bi bango bafilmaka bato, tikotourna yo nde eza na tokofilme yo, tokosambwisa yo nanu. Yo moto okomozwa bamicro, otiaka bato bafinga bakonzi ya mboka, yo okosambwa. Mais asali nini? Mbala moko mokonzi na bango aza soki chargé des opérations, alobi eza dossier moko politique, ezodépendre kaka, eza kaka na domaine na ye par rapport à profession asalaka. Ayibi te, mais eza dossier politique. Bakoti nga na kati ya jeep wana. Ntango nakoti na jeep, nakoti ma moko, bazwi sikoyo menottes, batie nga na nsima wana, babalusi nga liboko, babloquer yango na likolo sikoyo ya journaliste ya CCTV. Donc ekekuta journaliste mosusu kuna ya CCTV. Lisu sikoyo babloquer na likolo na ye. Alors sikoyo toza na kati ya jeep, jeep ezokima siko mbangu na cortège wana. Donc soki ebouge, menottes ezoserrer papa. Mais je dis, c'était pas facile. Tokomi oyo te, IP crime ekomi service spéciaux nde tofandaki wana. Komi kuna, bazo entendre kutu mutu te. Mbala moko cachot ozomona. Wana jour nini? Wana c'était vendredi, jeudi, vendredi, oui, vendredi. Mbala mona ndenge mpe tokotaki wana, bazobouge te, eloko te. Bon, na mouvement makambo ezalaki le jour, c'était le 19, voilà, le 19, voilà. Peut-être les gens pensaient que le 19 tongai tobima, tongai totia micro nde ezalaka kaka, tout ça. Nga nabi: ah bon, likambo eloko mpe aloba eza te. Babwaki biso mamo na cachot. Ndeko wana kutu azali ne mwa cellule moko wana, ye kutu azoloba te. Ntina akotaki na ntina abimaki, azoloba te, afandi kaka, douleur eleki na nde. So ti bayebimisa biso lobi, ntango babimisi nga, batianga na salle sikoyo ne place na yo, tala baémission sikoyo. C'est là que j'ai commencé maintenant à regarder baémission ya bato ebele. Namoni mbala moko babandi kotia baémission sikoyo, ozotala tala mosala osalaka. Wana après combien de jours? Wana sikoyo le jour elandi. Bakangi bino vendredi, samedi le 19. Ouais, sikoyo le 19 na bapokwa, babimisa bavers ba 18 heures, bokota sikoyo. Eya nakoti nga mo, nakoti, nafandi na se na ye na se, batie sikoyo na écran boye, moto ayi na télécommande sikoyo, abandi kolakisa sikoyo baémission. Émission ya liboso batiaki ezalaki émission nasali na Jacki Ndala. Wana batie sikoyo, bandi otia sikoyo place Jacki Ndala bandaki koloba de soki alobi vraiment bakonzi ya mboka oyo bazoyiba, tala façon bakomisi mboka. Mbala mo tala makambo moto azoloba, banyati nga. Mais faut bakekanga Jacki Ndala e mboko. Donc ya pasi siko nga siko nazoyebisa siko, naolelaka epa commandant se chef: yoka bapropos na ngai wana, eza invité, eza nga te, kanga mbanga na yo. Donc oso aya koti, abeti mbata, oso aya koti, abeti mbata, ti bachange baémission mosusu wana bazalaki wana, batie. Et après nafandi ti etombe sikoyo ke na butu, commandant moko bandi oloba Swahili azalaki wana, asinga: me yo oza mokongo te, me ndeni e nayoki aloba Swahili, mamo na bandi olobela Swahili, nandi oleleke, ayokelanga mawa, nayebi problème te. Atuni nga: mais comment est ce que yo oza mokongo, yo koma oloba su Swahili? Nayebisi te, tozwa mwa ngolo wana, totamboli mwa mingi na RDC. Alors comme baparent babandi ozala mi te, mwa minoko ebele ebele toyekoli yango nde. Mbala moko abisi: ah bon, ça va, tokosolola. Nasengi siko une minute, na une minute wana napesi yango mali, nabengi mbala moko général, nabengi sikoyo neti na service mosusu ba garde républicaine. Nabengi ye sikoyo. Ntango nabengi ye nde maloba: oh, bakangi yo mpo na nini? Na expliquer te, moyen kutu naloba eza te, me na ya place boye nde ye atindi sikoyo bato nde baye koya. Major moko aye wana, akomi abi: bokangi journaliste moko te, bajournaliste baza ebele, mais sikoyo oyo wapi? O te, Alain Ndele. Nde bayaki kobimisanga wana. Asali nini? O te, mokonzi, tala nde makambo nde ezalaki tutututu. Nde babi: ah te, oza mwana na biso te, asalaka boye te, makambo oyo toyebeli na makambo wana te. Donc boluka bozwa ntango kolanda émission wana. Babimisi nga, bango batikali kuna, babanda osolola. C'est après nde bayoki koyebisa nga sikoyo ya ekoti, abengi nga, bisinga: Alain, est ce que eza na motu moko okobenga mpo aluka ata quelque chose mpo babimiso te? Tete maintenant le jour oyo baozwa sikoyo biso mpo tokende Ndolo. Ndolo wana, toyebi ke Ndolo bato batransfera bango na Ndolo baza basoldat oyo basalaka crime, yo oza civil. Bon, pourquoi choix ya Ndolo ke Makala? Déjà na arrestation yango, yo mo ozo comprendre ke tout est flou. Civil que je suis, na congolais, tozomona passeport na yango, je suis congolais. Mais déjà voir que déjà moto civil bazwa yo, bamemi bamona IP crime na idée nini? Toyebi basusi ya teyali, toyebi ke police ezali extrémité, ezali bakoki kozwa nga, bamemi nga place wana, procédure normale, après nakende parquet nde ezalaka normal. Mais c'était pas le cas, ozomona. Et donc ti nde omoni ke après baye ko ndayebisi nga ke non, Alain, tosololi, baotika yo, mais il faut oluka quelque chose nde ezalaka kaka ke po ozonga baninga komo bakende ja Ndolo. L'essentiel, yo nano oke kuna te. Nameki naleki na s'intéresse, nayeba qu'est ce qui s'était passé. Ayebisi nga: non, kolanda mama wana te, l'essentiel ozalaka libanda. C'était après nde omoni kino bayaki olibérer nga. Nde ezalaka, il fallait kosala quelque chose, nde toyaki kosala quelque chose, ti omoni kino na libanda, quoi. Donc si on comprend bien, ni tete appel ya général wana, mais na minute oyo toosolola, oza déjà kuna? Oui, na nga nazala déjà kuna, puisque bandeko mosusu bakendaki déjà, mais appel wana nde esalaki ke batika nga, quoi. Mais yobi mosala oyo tosalaka ezalaka terrain moko trop glissant. Ndeko na nga, babengi yo kaka lelo, ozokende wawa wawa kaka mpo moto mo boye alobi kaka kosala mosala bien, faut tosala, ozokende kaka wawa pena, Alain. Mais sikoyo omoni ton jive ezalaki ke na boulot nde tosalelaka yango. Personnellement, je ne pensais pas ke mosusu nga, puisque nayebi naa na problème te, naa baantécédent judiciaire te, naa na problème mpe te, bacompte à rendre mpe na motu te, puisque je fais un effort à ce que nasala, nazala impartial, nasala mosala na nga ndenge esengeli, nameka vraiment kodéranger bato te. Alors heure na recevoir appel, mutu ndenge tosola na ye, moi je me suis dit franchement ke akoti vraiment na karo na nga, c'est-à-dire ke asololi na nga gentiment, sans problème, ayebisi nga ke comme ne mpe eza nango mosala na nga, j'étais obligé nandima ye, tosolola na biso, puisque eske tosolola comme ça, ozwa dia idée, totikela bapapier, otikala kopréparer émission mpo lobi tokotourne mbala moko, donc. Merci beaucoup, vraiment eza mpasi makasi. Alors analyse nini oyo kosala par rapport ya arrestation na yo oyo nayebi te so tokobenga yango arrestation nini wana? Yo mutu owuti na kati, basaboli yo, balingai basabola yo. Tomoni baimage, nga kuna azalaki étonné to namoni yango na page moko songolo mpakala, bapublier yango. Analyse nini yo kosala na makambo nyonso ekomi, s'il faut avoir un mot ya koloba na bato to balandaka biso? Tout ce que je dirais, c'est que nous sommes Congolais. Et je pense que chaque Congolais a ses droits ainsi que ses devoirs. Et Congo neza boye, eza mboka na biso. Il y a la liberté d'expression, comme les gens disent, et puis il y a la liberté de la presse aussi. Mais bizarrement, je pense que c'est pas respecté. Je me pose la question, et le ballon de Komoko, ceux qui ont sali émission, connaissant que ba propos na ngai banda ko gêner partie mon côté, j'étais impartial. Je me pose la question, ce que bandeko oyo basalaka émission okutu bango moko nde basala ba analyse et puis bazo attaquer peut-être soit le pouvoir en place, soit l'opposition. Nayebi te kutu na otanga kutu kombo te. Maintenant je me demande comment est-ce que peut-être bango ezalaka te. Mais mboka oyo, étant congolais, bandeko basunga. Et puis je demanderai na bandeko oyo, vous savez, les gens oyo tozo voter, bandeko bazala nommé, si ils sont là, c'est parce que il y a eu le peuple. Sans peuple, bakoki kodiriger te. Sikoyo bakodiriger banani? Seulement, n'utilisons pas le pouvoir abusivement, ke bapesi yo, okomi na mokonzi, peut-être mpo obanda konuire bato misusu. Non, mais je pense que mokonzi déjà aza wana, aza mpona azotravaille mpona bato. Donc déjà, ceux qui biso pas na biso, c'est le contraire. Donc quand on est chef, on se dit: bon, c'est fini, so banommer, c'est que nga nde eza boye, il faut na bana nanu kodéranger, kocoiffer, nanu kobeta bato mosusu, kotorturer bandeko mosusu. Est-ce que vraiment na mboka oyo démocratie vraiment existe? C'est la plus grande question que je me pose. Mais seulement nazoloba na bandeko to babengai ngai, ezala bacombattant, ezala bandeko to baza awa, des gens me demandent que Alain Ndele, tika no mosala wana. Moi je suis congolais, navanda na poto te, navanda awa na Congo o te. Mais Alain, change ndako, change na change ndako. Setelaki mbongo. Micro, nakenda biso, naza na victoire, naosala sikoyo. Change ndako, ozwaki wester ya combien de dollars? Donc je pense que maintenant là, eloko eza important eza nano santé. Comme nayoka nano badouleur, ke nasala, nakota ya scanner, batala. Bandeko bayaki kotala nga le jour elandaki, c'est hier en fait, bamonaki soki nazokosola makasi, nabimisa makila, ozomona. Donc je suis obligé nakota scanner. Mutu na nga nde mutu na boye, moya kutu bakata nga soki naosentir, c'est comme si place mo neti naosentir te, omona na mutu. Mais c'est étonnant, parce que biso tout omoni yango, namoni bapota oza nango awa. Nga kuta Nick Josue Kakuji depuis Canada, moto abenga bi Juvenal, non, tosala mwa intervention, abenga honorable awa na bi non, zela no nga mona koma kuna vraiment ata yo moko. En tout cas, mfalme nga abengaki mfalme Enik Josué Kakuji depuis Québec, puisque abengaki nga, assistaki nga vraiment. Merci vraiment, mon frère. Et na osengaka ke non, naolandela nanu santé et le reste toyeba yango nsima. Mais moi, en ce qui concerne mon travail, je reste journaliste, puisque bandeko bayebi nga, naza licencié na communication, j'ai fait la politique extérieure na sisi na IFASIC. Navandaka na mboka oyo, na place ya kokimela te. Oyo ezala na ambassade nde bato oyo tozwa bafoto, okende na ambassade, babomba oyo. Naza na ambassade oyo, na okende te. Je suis ici. Je ferai mon travail comme d'habitude. Nakoyamba bandeko nyonso tu. Ndeko Jacques Ndala ayaki kotala nga lobi, merci. Bandeko bokoyoka peut-être après, bokoyoka version ya émission tokosala na Jacques Ndala. Mais non, tosala nga na Mosusu. Naza na problème te, na problème te, puisque nafingaka te le pouvoir en place, nafingaka te. Mais pourquoi bakangi, basalaki choix ya Jacques te, bakisala choix na yo? Yaya, tolingi yo, hein. Yango oyo mo Jacques Ndala alobaki ke nga mo naza awa, nazalaka na garde du corps te, nazala na ndako na ngai, ezalaka na doso, obeti kokoko, nakende ofungola nga moko. Donc baya na bango na place ke bapropos ya Jacques Ndala azoloba, donc maloba Jacques Ndala mefi monene na nzoto na nga, ozomona donc. Sikoyo olingi ozongela lisusu? Papa, sikoyo mosala oyo tosalaka yango oyo jive tofuta pale na mosala oyo tovivaka, na mosala oyo. Sikoyo tosala nini? Totika mosala? Mpo nayebi mosala mosusu te, nayebi kosala suki te neti tanti na biso asala awa. Puissance la patrona, salon oyo mpena bayambi biso, salon moko extrêmement bon, hein? Vini la grande, donc ya nango no loin awa kaka na immeuble oyo le millionnaire. Nayebi ke Bebi Confort epucha, bebe Bokechu ayebi awa na entrée ya couloir, juste kaka en diagonale na la police awa. Voilà, donc nayebi mosala peut-être ya maboko te ke suki ndenge ye azosala. En tout cas mosala nayebi eza kaka oyo. Naosenga kaka na bandeko mosusu ke non, to se soutenir. Surtout merci vraiment na corporation tout ya presse, puisque namoni ke bandeko mosusu mpena souci eyali. Antono J, vraiment merci beaucoup, puisque namoni depuis ntongo. Nalobi mpena tovandaki biso tuna baTracy Pro, baGlodi Diasuka, la mignon de la presse. Nazwaki mwa bacoup de fil ebele, baprefima te, madame Shagi Pierrette Ben ayaka na Suisse, na petite sœur na nga moko boye, Balanchou Magila Balançoire, ayaka nde na France. Donc tovandela mpena dossier. Siko ngai naobeta calcul, ngai nalobi non, prison bakendaka mardi na jeudi, donc yaya oke prison lobi mardi, to etali mokoni bango baloba to etali vendredi. To banobeta mpena calcul. Vendredi wana nayebi te soki nalinga nazala so na souffle kaka ya kogarder peut-être force, puisque j'étais presque déjà mourant. Siko nayebi te vendredi, so nayebi te so bolinga bokutanga vendredi, mais gloire à Dieu puisque toza libanda. Message ya suka na bato to bazolanda yo, Alendele. De tout cœur merci, sincèrement merci na page oyo ezwaki occasion ya kopublier, ya kodiffuser inani information à travers le monde. Merci na bandeko tu babenga partout à travers le monde, bandeko tu baza na France, Belgique, Allemagne, Suisse, bandeko baza na oyo babengi nga na États-Unis, bao baza na Canada. En tout cas merci, je ne cesserai de vous remercier mpona oyo nyonso bosali. E bandeko tu oyo bazobengabenga, donc soki mosu nabengi te, mosu na hôpital, etant naolandela nanu basoin. Mpona bandeko baotuna mpona baémission, je reprends quand? Donc naolandela nanu soin, surtout mpona thorax nde naoka badouleur ke soki mosu okosoli makasi, makila ezobima. Alors naza obligé nalandela nanu basoin, mais seulement mosala na kozongela dans pas longtemps. Yaya, bato balandaka yo, bato misusu mpe balingaka trop na ndenge mabe te, sans polémique, mais na problème oyo ozwi, pesa nimero na yo, répéta yango lisusu, mpo bato ya mawa baya mpena mo ebele, bakoloba: "Ah, Alain, vraiment ezalinga mpasi mpena, zwa mwa eloko oyo, okende na hôpital du Cinquantenaire, so mwa eloko oyo pene esala mpena mwa bien, mpo wa mowumbu na bango te, ozwi siko problème, tosala okoboni." Merci. Donc numéro de contact eza +243 9 92 79 47 03, +243 9 92 79 47 03. Je vous aime. Merci na Congolais surtout, toute la diaspora, franchement, de tout cœur merci. Merci na Nancy Kilakidi, Asungi Biso. Merci na tonton Juvenal Kibala, merci na Tracy Pro. Merci na maman Glody, maman Abiso. Merci na bande corporation tout ya presse. Merci na bandeko tout. Donc so il faut na banda kociter bakombo, peut-être tolala awa. Merci aussi na Vini la Grande pour na espace na ye, na salon na ye, juste sur couloir et dans route Victoire, hein, na couloir, donc place wana kuna naza wana. En tout cas merci. Donc merci à trop, tonton Juif. Merci beaucoup na bino nyonso bolandi biso. Bomoni ndenge ndeko na nga aza vraiment souffrant, vraiment très souffrant. Oyo ekozala so ba deuxième émission na ye banda abimi, asala vraiment, asala bapota partout, bolanda bapantalon te, mais aye kaka mpo ayebi kaka ke non, mutu na ye tonton Juve Juvenal ya Bakibala, tika kaka naleka napesa message. Donc merci beaucoup. Moninga akuta abengi général babino, bokoki esala bémission bawawa, bokokende kaka bitubatuba, obenga nani, caporal to nani? So abengaki général te, mais lelo aza wapi? Il y aura trop de victimes, mais mboka oyo tokosalaka mosala. Ngai Ngefa ye wana akoloba 4 point vérité, 4 point kandala, akoloba bavérité oyo ozwa. Ngai Braza ya pamba oyo nakenda te, Brazaka ya pamba oyo nalaka awa na Kongo awa. Bon, nayebi te, bon, Nzambe kaka nde motu kaka mobateli nde azobatela biso. Merci na confiance na bino, bandeko tout balandi biso, bosoutenaka biso. Omoni baka ya boye, vraiment, ndeko na ngai ndenge azosouffrir boye, nayebi te. Vraiment, on est ensemble, y a pas de souci. Petit na ngai ya nsima caméra, grand journaliste ya blague te na bachaîne na mboka na biso oyo, Nasikila Kidi mwasi, akopesa goût, akokende akopia goût. Merci beaucoup. Bateki ndoki, basomi nganga, basali nini? Aveugle na baba bakolia na butu kureke. Nana koyebisa moninga devoir à domicile. Boya Juvenal okobeze bembe boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodidi ya sika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelanga, nazolela Tracy Mbelanga.